message il y a 2023 ezali année moko monene ya mapamboli ekolandisa mabitumbe belé et puis namonaki un grand président africain akufi atanga pasteur na ko maudire pe mutu. Ah oui, pasteur azaka pona ko bénir te, pasteur ko saka na été ko saka na biso te neto le kana boyi ndoki moko to so anaye ndoki azo bisanga lobi boyi biso so tonto la kela mutu mabe to yaka kotanga kaka bible ozomona to kozwa mutu to memi na monde ya ténèbres to memi esprit de kuna to ko sambisa yango to ko condamner avant to condamner to kotanga seka bible et comment mani na bible no mona moi ça zoka pasi makolo ko vimba zemezo compliqué et c'est so nzambi te sata pe profiter okobota na pasi na kobota na pasi on pasi msuba ko karate akoka pasi wana te pe o mona mutu so akufi donc liwa wana oyo moi so ko bota akufi liwa wana sata penza profitaka na kati ya liwa wana et sata ko collaborer na ba femme sajo ba botisaka omoni mula ta so beti ndengeni ata océan tondi débordé et kozonga na côté océan limite ezali mais ce qui na vu otambola na limite te obanga ba pasteur te obanga ba parent te obanga ba tuté obanga ba konzamboka te okokuta na ba problème na vie faut en limite ba kongo ba loba boy banga makambo mabanga yo lingo banga makambo to ngo ça n'importe quoi lokola ba tebele ba zu ba malédiction na bango les premiers bandimi penza ke non ndenge za boyinga na obima na mobali ya mutu wana limite ezati na osala ngo na nko bonga mna lingaki ye mutu yako linganga ozomona. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Compte 40. Compte 40 ezali titre nzembo oyo artiste musicien Diego Milito auti kobimisa kasi kokamwa ayembi yango na saratola oyo nanu ayemba te yokeloko oyo Arc-en-ciel le bimi po ekanga mvula elembo nini chéri na ngai otie na motema Chiswaka Patrick nazolela tous les jours Papa Samuel ya maman Madolelo na Germanie Tala, bon consommer déjà compte 40 pour eza déjà disponible na marché de disques et na ba plateforme nyonso boyoka po eza na ba kunga danger eza na clip ya qualité musala esalemi kitoko Diego Milito bayemba kande boye po olakisi expérience ndenge oyembisi saratola oyo nanu atika koyemba te mais abimisi son ya qualité pe respecter ba note vocale kaka ndenge ezalaka keyo oui Compte 40 client nanga c'est yo fournisseur quarantaine nanga c'est yo les clous et les marteaux chapelle na ba mon père chrétien repenti confession gina c'est bolingwa amatu Patrick Chiswaka koyeba musala esala kelengi bondimela ngai esengeli koyeba ke na occasion ya 4e édition trophée mwasi ya talo organisé par ONGD
SD magistral et ainsi Kawapi, la journaliste influenceuse et femme entrepreneur congolaise Sarah Tola azwa kibongo diplôme d'excellence. Kasi botu na ngazalaki pona nini pona ba émission kitoko oyo asalaka na ko respecter déontologie éthique kaka ndenge azalaka notamment émission histoire vraie et les sous émission parlant du business. Kasi tango azwaki trophée oyo Sarah Tola a dédié ki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo la média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo va remettre la mérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tous la rappeler un côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki kosunga yo lobito ekoki ko faire représenter quelque part au vandana ba grande personne avec les grandes dames de na vanda ile donc bokanisi esili tiens lokola azalaka na fondation ezali koporte kombo na ye Sarah Tola mokolo ya dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo kofete Noël na baorphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat amema situé na quartier 7 na commune ya Njili. Esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Sarah Tola abinaki aliaki pe apasaki bamoma ya kitoko elongo na bana oyo bapara na bango batika bokili ya se kasi mutu akopesa bango affection azalaka te basepeli kofete na mama ambiance ezalaki ya kosakana te kasi bobosana te ke ane passé Sarah Tola elongo na fondation na mobimba babimisaka bongo quelques mama na bahopito nyonso wana na susi kaka ya kosunga pe kosalisa. Sarah Tola walai ndimelanga ke oza ya nzambe mapamoli na nzela na yo basi ya boye nde Kongo za na ngoposa pour na développement ke yo. Oui. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Bienvenue dans votre émission Analysons tous ensemble. Babi 2023, année à succès, année d'élévation, année des étoiles. Donc, sur la étoile na iso brillé, maman n'a eu total émission aux occasions Rolanda Analysons tous ensemble. Numéro à docteur Patrick Ezana barre d'écran. Pour hésiter au contact le prophète Mobik ici. Alors, émission Nabiso analysons tous ensemble à l'élo. Vous pouvez bien inviter Nabiso principal des Alara, le prophète docteur Patrick, le prophète Mobik ici, béni du ciel. Et le monde a yé tourmekalélo aussi ma point ya malédiction. Théo Kaming Batwalobarake. Heureusement malédiction. Malédiction sans cause, malédiction avec cause. Mais bato belé ba ebi signification ya malédiction sans cause na malédiction avec cause. To découvrir en gros sur cette émission ya analysons tous ensemble. Alors pour la zala ingratité na ko remercier équipe technique na Mobimba. Un grand merci na Bon Délivre on sait qui derrière la caméra, Ferdinand Bochoual et la réalisation. 2023 en tout cas tous hommes qui améliorer, je pense que bon on a même qualité à image, tous hommes qui ça la différence par rapport à 2022. Et un grand merci dans le groupe WhatsApp Nanga Mobimba, ma meilleure fan du monde, président Bébé, la présidente maman Nathalie, papa Edi MK, Edush Kalala, Pamela Kabeawe, tout c'est la Kikela, Rose Bonga, Eliezer Kanou, Sarah Abwele, Debo Bouchab officiel, Dalia Onyema. En tout cas, un grand merci Nabino Nyons, tout ma meilleure fan du monde. Maman Makia la Kumba, Fatou Doukanti, un grand merci à toi. Un grand merci Pena Maman Mapasa et Aya Yamoto. Un grand merci Nabino Nyons, tout ma meilleure fan Nanga. Un grand merci Nababoni Nanga. Batunios tout bota la chaîne Nanga, ma personne anonyme. Na Pesi Binombo Moana 2023. Na promettre bien nos changements et puis on va essayer de faire la différence. On doit respecter les trophées. Donc voilà, Bon Délivre, on sait qui derrière la caméra. Un grand merci à mon mari, hein, Papa Diego Milito, Nzembo Kitoko Oto Bimisi Bongo compte 40. Et ça, Nzembo Moko trop édifiante. Et ça, là, que ça monte la vie. Pour que comme à place on a des tapos au limon mata
il faut chercher l'argent. Alors, bon consommer yango, batu belinga nga bon partager yango, bon continuer koyoka yango pour soutenir yango et ça langa vraiment bien makasi. Bon délivre Fungola Docteur Patrick, bonjour. Bonjour maman Saratola, moi c'est Atal. Mais oui, hein, trophée moi c'est Atalo. Bible en exerçant l'hospitalité, quelques-uns ont reçu les anges sans les savoir. Au monde au salaka malamu, au salaka malamu, au ebakite, nzoka batala kayo. Yamana mokili photo salaka bolamu, oyo bazota la biso baza ebele. Nde na félicité pour na trophée wana. Ezali kambo oyo toko bombate. Nazalaki pe wana azaki invité lokola Monseigneur Nzambe lokola pasteur na yo nayaki mpona kocélébrer pe joie wana parce que na batango ndenge wana photo ozala mpona koencourager yo continuer kosala toujours malamu bato bafinga babamama banga babeta mais soki olingi osala bolamu mona liloba na Nzambe elobi nini. Vraiment félicitations mpona yango. Merci beaucoup Docteur Patrick. Tokoti 2023 na évité un mot pour la pandémie tout au Baolanda biso to retenir nini sur année Oyoya 2023. Merci beaucoup. 2023 ezali année moko ya bitumba makasi. Pourquoi? Parce que ezali année à bénédiction. 2023 chiffre D 3 qui fait 7. Dans le monde de la spiritualité, ba chiffre ko sakana na ngote, chiffre 7 ezali chiffre ya repos. Chiffre, il y a achèvement, chiffre, il y a perfection. Donc, tout le monde a simba et simba en 2023. Alors, ne simba ba croiser ma bogoté. Batikayo, au mata, au zora trophée, au voyageaka, au bala, au fuluka, au somba, au tonga, au bonga, au zoa kimia, bamba va na rande ngwanate. Mukili étonne na likunya, la Bible dit malheur à la terre car le diable est descendu parmi eux. Sachant qu'il a peu de temps à Kiti, au Samalam, Basiliki, au Anialaxanine, au Salmabé, au Kabate, Mabou Makas. Donc voilà un peu message il y a 2023. Ils allaient anémoko monene à ma pamboli et Kolan Samabitumbe Bele et puis namonaki un grand président africain à Koufi. Voilà tout ça mais la pona boka na biso, tout ça la période électorale, tout côté déjà. Oui, puis dans la période d'abord, makambo ezaki belé et babitumba kili ba soulèvement makambo belé tout ça mbela. Na pesi merci mingi na ba oyo balandaka analysons tous ensemble. Chaîne oyo Saratola TV ba supporter biso na berel na biso na ba bienfaisance na biso na maele na biso na onions toko ko kweya to malba mabe toko ko loba ba supporter biso banda ane mo mato travailler na munka nje moko mibali moto moko afinga batongo baza parmi bato baza ba rando na yo ndi afingenga na mwasi moko na France afinganga pendant 3 jours abenyo lelo tango yambi afingo akati lobo meko rappeler que nous maman na sali nini naza mosena nzamba afingo matina très akiti afingio akati 3e jour afinginga après a bloqué téléphone na répondre était ni na émission na batela kiam. Donc, ba onyos va commenter en bien, ba onyos va comme la biso en bien, bo ba benga biso et na ebi que non a servir bato presque nyos tout na mutia malamu, na exigence te o tinambongo pour na sameli la yo. Non, na sali angote, na suni bat na prière, bat mususu pe oya bengra o sameli po na ye o tie mega na téléphone na yo sisi pe boy. Ata merci a pas malopete ya kimia ki tout le monde peut m'embêter. Donc, c'était ça en 2023. Nzambe a pas moula papa Diego Milito, où azali moto ya l'homme de compte 40 nzemwana et édifier batubele parce que le bilo quoi ridia mission ninga bande ko loba ba conseil na ya bomengo atakala a expliquer pe na nzemwana. Vraiment c'est formidable. Na kami ko ko yemi o na kitoko. En tout cas. Vraiment, merci beaucoup, Docteur Patrick. Thème n'ambitieux le long de l'Ancholoba, ils a malédiction. Docteur Patrick, qu'est-ce qu'est la malédiction? La malédiction, toujours mon amour, malédiction. Na qui latin malédicta. Ne bénédiction zala bénédicta.
Donc, malédicte, donc des mauvaises paroles prononcées sur une personne. Ba parole où ils ont la force. Ti est là, tanzoto et koksamana via mutuana. C'est ça la malédiction. Ok. Voilà. Malédiction, est-ce qu'elle existe? Est-ce qu'elle existe? Maman Sarah. Soubassement à pouvoir à malédiction. Maman Sarah, malédiction existe. Au monde ba kinwande baza batumoko baza compliqué. Si mangaite alongwa kuna biloko sane ezwa ngaite ezwa te zo ba na courage bongo. Non. Na combat spirituel biso to lobaka le mot sentiment n'existe pas. Ce qui m'a dit lobino liloba moko telemela yango jusqu'à dernière énergie. On ne sait jamais. Malédiction soubassement nango ezali ba pratique moko ko sala mana simana yango. Mon muta lobika aboyi. Mais na sena ngo ezana soubassement ezana base moko. O etinika loba bongo. Yo okomona, yo oko réussite, yo oko balate, yo oko bongate, yo okende liboso te. Et à eloko moko te biso zama kila makasi. Non, makila makasi, ça n'a rien à voir. Soko yo qui parole la malédiction prononcée contre toi. Et ça n'a pas de souba le bas. Mboko ko bongate. Mboko yo vraiment to lembi yango, bote kango, mutuna mutu azomo eten naye. Ce sont des malédictions. Au monde on a ba konzi mboka bazolo ba malédiction. En tout cas soubasme zala parce que ndoki soka le bi malédiction naye. Akosuka wana te Maman Sarah. Ako kende na monde na ténèbres ako landela yango yoka eloko moko Bible lobi. Dieu est derrière sa parole pour l'accomplir. Il n'est pas un fils de l'homme pour mentir. C'est que Nzambe tango lobi Nzambe a esprit. A lobi mais a landela kango. Tie kokisama. Et à la parole il y a bien à bénédiction. Et à la malédiction à landela kango. C'est de même avec les esprits mauvais, les esprits méchants. Tala mutu oyo moi je oyo Jézabel aibisi eli abike no lobby na okata mutu na yo alandela maloba na sur le plan spirituel ti eli akomi Jean Baptiste bakata mutu Jean Baptiste ndenge maloba lobaka ke no ndenge okata ba prophète abal na ba starter kingo yope mutu na ekatama ozomona maloba ne landi eli akufi sima mikolo bambule belé bat bakolo ke no esili ndenge wana non. Et il fallait télé mélango. Et là, on a quitté moto. Pour quitter moto, tu as beau maman si on a. A Salima Seki, a Zuba Vantier. A mon amour qui nous a pas Seki. Mais, avec Obi Jean Baptiste Malbani, l'année, tu sais, Kati Motunaï. Donc, derrière la malédiction, Soubasme Zakawana, et Zakana spiritualité. Voilà. Merci beaucoup, Dr Patrick, qui est en notaire. Mais, les Nzambe, les Satan, les diables. Nana na hauteur ya sima ya pouvoir à malédiction. Malédiction mon ningi zali wa Maman Sarah. To tiene tika ya Job. Moni là Dieu travaille avec Satan. C'est Dieu qui en est l'auteur parce que la Bible dit qui peut dire qu'une chose arrive sans que l'Éternel en soit l'auteur. Nana kolo ba keno likambe koma soki Nzambe yende azali mosoneto auteur na ngote. Là c'est autre chose. Nzambe a payé permission à Job et pas à Satan qu'elle n'est qu'au toucher via Job. Job a quitté Kuna. Abani ko sala makambu na ye tout ça belisi et comment ça belisi Job et titi a perdre Job biloko nyonso sauf à kokate ko boto la mapango tikalaka. Moi si à Job paie pour tout ni malédiction banani bako ko zana sima malédiction ko utape wapi. Tala moi si à Job azotinda ce que Job peut a maudire Nzambe. Omoni awa tozomona Nzambe atindi Satan. Satan est capable de maudire par ses serviteurs les démons, par ses serviteurs les sorciers, les magiciens. Nzambe pe akoko tinda pe basali na ye. Atanga pasteur na ko maudire pe mutu. Ah oui? Pasteur azaka pona ko bénir te. Pasteur ko saka na été. Ko saka na biso te neto le kana boyi. Apôtre Paul Alobi, nous sommes considérés comme des pauvres, mais nous enrichissons beaucoup de gens. Dans la moitié à Job, a Tindi pe Job a maudit Dieu. C'est que laquelle Nzambe mabe et puis au Koufa. Ayebi que nous bat laquelle rappelle Nzambe mabe bazali. Oyebi dans Genèse chapitre 11, Bible zoba que nous bat batongi tour de Babel. Et matali kolo et kende comme menacer Nzambe.
bato baotonga tour matati na lola po menacer nzambe. Donc bato bako sa pe nzambe mabe na sens moko boya orgueil. Parce que Satan ça la pe nzambe ba problème na lola. Asali rébellion ayibi ba ange ba kitina ba ange na sena mukila. Donc malédiction ko te pa nzambe, malédiction ko te pa batu et pas à diable. Tala vie à Saoul. Bible zo ba kono un esprit mauvais quitta chez l'Éternel, rentra dans le corps de Saoul. David jouait de la harpe, l'esprit mauvais envoyé par l'Éternel fuya, quitta le corps de Saoul et Saoul fut soulagé. Donc les esprits mauvais, bah, tu peux pas en zambi. Donc voilà, bah, sur ce, il y a malédiction. Alors malédiction na yo, nani azana source nango. Donc malédiction et quoi vous tapez pas Nzambe et quoi vous tapez pas Satan. Mais ce qu'on a dans Malachie chapitre 8. Bible dit que nous bino bo pesa dimité na bo frante. Bible dit que toute la nation bazoko sanga. Ba nation ba tuni Nzamba bito ko sona nini. Nzamba bi avec vos dîmes et les offrandes. C'est pourquoi vous êtes frappés par la malédiction. Au monde, vous êtes frappés par la malédiction. C'est que malédiction beti batu oyo ba auto sapete ko futa ba paku ya Nzambe. Donc voilà ba so sa malédiction bato ba kozana na sima Nzambe pe kozana sima malédiction so po futa rapedi mi pete yo moko yeba ke no makamno esimba te mbongo na yo koma kokoya koya maboke toboka yo moko zali auteur Bible dit si vous ne payez pas c'est pourquoi vous êtes frappés par la malédiction. Donc Nzambe mo ayebi ke no muto a beta mi la malédiction pour a obéir sakate eza wa neti ke no na l'état au futa nini te ya l'état ba okata yo. Voilà. Merci beaucoup Dr Patrick. Rapidement na kota na malédiction ya Adam na Ève. So tozongi na jardin d'Éden na Bible bakoma Nzambe mutasala arbre de connaissance du bien et du mal. Kasi Bible dit que non, tout ce que Dieu a fait était bon. Était bon. Pourquoi les malédictions il y a des soucis? Et ça va tout là. Maman Sarah, Moulili est bon et pas Nzambe. Maman Sarah, Babi l'arbre de connaissance du bien et du mal. Nous sommes Nzambe Saraki eza malamu eza kitoko. Mais il interdit à l'homme à peki si mutu alobi boli a nyonso to me bo simba nzete oyo te. Nde mutu ayo kakate. Ezo ka dit moi sina kati ndako basi msusu ba occultiste. Ba oyebise babi chérie mbongo ngo mituka ngo me chambre ngo kota kate. Nde place bozo tinde ya kota. Ezo ka dit na Kishasa. Ceux qui ont commis cette parcelle n'est pas à vendre. C'est comme si Bazoya. Bazoya. Miro ba commis pekisa mi ko suba wate. Bat bazo suba ne wana donc le basa va le contraire. Bat basa ramener le contraire. Allez mutema et comme ya moto. Pourquoi? Ne Satan peut profiter pe à partir ya base ya likamwana ayeko ya kosoloana mwasi. Ozomona mutu ayo kite. Sikoyo Satan ayeko profiter à côté na kati ya jardin. Abani ko séduire mwasi. Koyebisa ye kotalisa est-ce que Nzambe alobaki ya solo que ce que bolembuma oyo bino et kozama be pona bino oh oui oh non ce que bolé misu na mine refungwama boko molwa ba Nzambe omoni a muto atali intérêt abi donc Satan alikoloa ko si batu akiti na si akwesi pe batu kuna kwesi ba anja kwesi batu pona nini po batu batika na se ou bien batu bakende na moto elongo na ye. Tant mutu allé mbuma nde malédiction na Genèse chapitre 3 sikoyo Nzambe abani ko pesa sikoyo malédiction ozomona Genèse chapitre 3 verset 14. L'Éternel dit au serpent, puisque tu as fait cela tu seras maudit. Nde komba malédiction bandi lokwa yo kosi omoni lisumu ya liboso na lola ezaki rébellion lisumu liboso na mokili lokuta. Omoni yomuto kosaka malédiction kolanda yo. Ozokosa mwasi na yo. Ozokosa mbali na yo, ozokosa bana na yo. Na infidélité, malédiction za na porte na yo. Lokuta eze loko moko mabe mama Sarah soza na mobali ya lokuta, soza na bana lokuta, soza na bande kwa lokuta, oza na ba travers ya lokuta, oko évoluer te. Ba kokosa okakosa ki boy na sa ki boy te. Okomi déjà na musala na sina koma déjà mais komi na nte. Okuta na ba problème ba kwat lokuta
Et Zambabi, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras la poussière tous les jours de ta vie. Awa makamoko ya spiritualité makasi ezali ya mama Sara. Nzambe abandi ko maudire nyoka, mais après ce pouvoir et pas nyoka ya kolia batu. Omoni bandoki, bana pouvoir na kolia bazwa na Bible awa. Babi na serpa babi topé sur pouvoir au banda kolia ka poussière de la terre. Oh muto utaki na poussière de la terre. Tango muto akosi, tango muto akoti na lisumu, mbalamo akomi faible. Aza ndenge moko na poussière de la terre. Serpent va maudire ye. Biloko ndeko koma pe batu. C'est pourquoi mon que no oh ndoki ale mutu. Oh ndoki abomi mutu. Alandi mutu tina église abomi ye. Oh ndoki alandi mutu tina poto abebisi misala na ye. Mutu alongo musala libale kufi. Batu ande mwana baza déjà ba poussière parce que bana Abraham poussière bazali bana Abraham pe étoile bazali parce que serpent azana pouvoir akolia mabele. Mais on a pouvoir de pour mourir que nous liati étoile. Ce qu'on dit Jésus Christ, aux obangaye, au commis na moto, au commis étoile. Yango na zo banane oyo, année des étoiles, année d'illumination. N'importe quoi les prophètes des étoiles. Aux hommes, sikoyo awa nyoka bolia. Sikoyo yoka Bible biboui. Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et la postérité de celle-ci. T'écraseras la tête et tu lui blesseras les talons. Nzambe apesi nyoka sous pouvoir akoswape mutu. Maman Sarah nyoka sous kama mnene. Nzambe alobi, il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Eh Nzambe papa signor soto mona ya robote uta na malédiction. Malédiction. Wow. Tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, il dominera sur toi. Ato za mwa so na poto mobali a dominer yo. Ato sala rozala mambongo ndenge nini. Balobi les désirs de la femme se porteront vers son mari. Moi sur indépendante ezate. Il faut dépendre na mbali. Eza malédiction. Ndo mona ke no mo sata salinyo sto ataza mbongo mais aza posa mbongo mobali kaka. Ata $1 mobali apesa ye. Wa yoka bien. Ozomona douleur wana na kati ya zemi à partir de malédiction ko zanga ko yoka et Satan peut ko profiter ba douleur nyos to ezasko ya Nzambe te parce que soko to cité Satan peut profiter ka parce que ndoki moko to so wana ndoki azo bisanga lobi boy biso so tonto la kela mutu mabe to yaka kotanga kaka Bible ozomona to kozwa mutu to memia na monde ya ténèbres. To meme esprit de kuna to ko sambisa yango to ko condamner avant to condamner to tang seka la Bible et comment mani na Bible no mona moi ça zoka pasi makolo ko vimba zemezo compliqué zo ezesto ya Nzambe te Satan peut profiter okobota na pasi na kobota na pasi basi msuba ko kakati akoka pasi wana te pe o mona mutu so akufi donc liwa wana oyo moi so akiko bota akufi. Liwa wana Satan penza profitaka na kati ya liwa wana. Et Satan ko collaborer na ba femme sajo ba botisaka. La malédiction. Ta la vie na yo, ota musama ndenge nini parce que monsieur yo eza munene. Et dans la moni awa ne penande tozo chité awa na verset oyo et puis la question na nga soukeza malédiction eza na dire ni na vie ya batu. OK. Na kokoma kuna. Nazolo basiko ya mobali. Voilà malédiction à moi. Ya moi si na lobe déjà pour la mamba robota wana ba désir na moi il faut dépendre kana mobali. Et babi na mobali awa. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point. Le sol sera maudit à cause de toi. Mobali asal mabe Nzambe abandi ko maudire siko mabele. Mabele ko lakela mabe na tina na yo. C'est à force de peine que tu en tireras la nourriture tous les jours de ta vie. Il te produira des épines et des ronces et tu en mangeras les herbes des champs. C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière.
Et l'Éternel dit, voici l'homme est devenu l'un comme nous pour la connaissance du bien et du mal. Empêchons-les au singulier. Pour ça, moi, c'était dans le jardin. Et Sotani Awana 23, Babi, et l'Éternel dit, chassa des jardins d'Éden. L'Éternel Dieu les chassa du jardin d'Éden pour qu'il cultiva la terre d'où il a été pris. Moi, c'est Bima na sentiment na imoko. Nzambe abengana nde Adam. Moi, si tellement que no bolingo, le roi désir na ye et que se porter pas mbali, alanda mbali yemoko. Ozomona, ba lakeli mabele mabe. Ba mabele ba nobota be pinna ba roche. Okolia na mutoki na yo, oko souffrir. Ozomona désobéissance et boti malédiction. Batu combien ba désobéir na loi ya Nzambe. Mibeko ya Nzambe batu combien ba désobéir lelo. Au moins mutu alinga sa makambo ndenge alingi. Azo bateki no ba limite ezali wana. Mutu alingi mwasi. Akosala mo ndenge alingi. Azo bateki no limite ezatala mukiliza ba limite. Au moins mbula ta so beti ndenge nini. Ata océan tondi débordé et kozonga na côté océan limite ezali. Mais ce qui n'a vu autant na limite ti. Obanga ba pasteur ti. Obanga ba parenté, obanga ba tuté, obanga ba konzamboka te, okokuta na ba problème. Na vie faut en limite. Ba kongo ba loba boy. Banga makambo, makamba banga. Yo ngo banga makambo to ngo ça n'importe quoi. Le quoi la ba te belé ba su ba malédiction na bango les premiers. Ba limi penza ke non ndenge za boy ngana obima na mobali ya mutu wana. Limite ezati. Na osala ngo na nko. Bonga mna lingaki ye mutu yako linganga. Ozomona okozala modi et puis otoninga question asuka dire ya malédiction ezalaka combien de dire tango Nzambe azoloba na Bible azoloba ke non Abraham bana no bakokende bakosala 4 générations na Égypte nde na sima bakobima siko Bible pe azoloba ke non Dieu punit l'iniquité du père jusqu'à la 4e génération. Génération moko na Bible selon sur le plan spirituel les andenge mona génération ebisoté au monde maman Sarah yo botiba no botiba dasa normalement ba tomo kiba ba no ah maman Sarah ta générationnel bosso ba dasa so ya boti au deuxième génération non sur le plan spirituel génération mo za 100 ans. Donc tant nous avons Abraham li bota no ça la 4 générations li bota na basa li 4 siècles donc selon la Bible génération mo est égal 100 ans. Ce qu'on une malédiction et que ça là et que quitta na 4e génération, cela veut dire 100 ans donc pendant 100 ans de zana mon kilo boti bana ti sante ko kina bana wana pe ezana une génération, deuxième génération 400 ans eza facilité. Il faut éviter la malédiction. Alors malédiction to lobela ya moti to ça comme ça to yekola comment éviter la malédiction de Bible zoloba comme l'oiseau s'envole, comme l'hirondelle s'échappe. De même la malédiction sans cause n'a point d'effet. Batumso aboya na boya malédiction aboya mopamba. Oboya malédiction. Mais est-ce que ça a pouvoir pensa oboya malédiction parce que celui qui est maudit, il est averti spirituellement. Tant on maudit a beta na ninga masekita o beta na fembo makasi. Alors yo muto ozo malédiction. Est-ce que tu es inférieur ou bien tu es supérieur? Est-ce que tu peux dévier ou bien contourner malédiction? Il y a un bébé bakangami na malédiction. Asali kambezo simbate, asombezo simbate. Aki ma Afrique qui ne poto, ça ne marche pas. Alors on poto asoma lupangu awa ba meliembo. Exemple batumsu na poto a travailler nyoko mien. Aya asomi lupangu awa mama Sarah. Ba meliembongo na misu gaboye. Bana noti na mbongo ba tonga ta niveau mathématique te ba ali mbongo na ndinga kimia so ate manyanga te matata balé. OK. Ah oui. Merci beaucoup vraiment, merci docteur Patrick. Thème à malédiction o eza thème moko munene je crois to rezuela mo vraiment tant semaine au moko to ça la réforme aussi ça thème moko na semaine donc to aussi ça thème à malédiction au cette semaine yom to 8 ans aux occasions au la biso oza ko se retrouver na kati ya makambo etali ba malédiction ba lobelo ba maloba mabe ba lakela ba maloba mabe en fait ba forme nyonso ba malédiction to simbi yango te meto lelo ezaka malédiction di nom malédiction di sang lelo to lobelo introduction à malédiction ezanini. Alors
bino pe batu bozi occasion olanda biso so bozana ba question mituna botindelanga botindela docteur Patrick tokozonga sous une émission deuxième émission pour na koya ko éclaircir. En tout cas merci docteur Patrick ndenge vraiment respecter pe ba principe na biso. Alors na yebi tozana quelques dédicaces pour na bandeko ba otala yo to pe moi liloba moko ya suka pour la communauté pe pour na peuple de Dieu. Na pesi mbote na ngai na famille monene famille na ngai vraiment nzambe assisté biso parce que pendant que tu es na plateau donc ndeko na nga akufi siko na tongo cousin na ngai propre donc matanga monene donc sur na 6e marmo fona kende na famille donc merci beaucoup maman Sarah na pesi mbote na nga na maman Bibiche moi na tata mwasi na Bilongo na pesi mbote na ba choisi na pesi mbote na ba Christelle ya Mitterrand na pesi mbote na famille nyonso to kufeli et puis la famille spirituelle nyonso tout oyo tozana bango na ba prière année de récupération des étoiles tozana ta morté mbote na maman Maeva Flamme mbote na maman Emewanya maman Mami na maman Rosie Angèle Elonga mbote na ba nyonso tout balanda biso maman Nathalie Adolfo nzambe apamula makasi apamula mwana ngagoda patana et puis apamula mwana ngai mama Odia na bana nyonso ba Jonathan ba avocate ba nyonso tout apamula peyo na ba bon délivre. Merci beaucoup vraiment comment donc je suis voilà. Merci. Merci beaucoup, Docteur Patrick. Merci Nabatunios Touboulandi Bisso. Tokutaina Bino vraiment prochainement na émission Moussoussou. Toujours dans le thème de la malédiction. Merci. Au revoir.